Déborah, shalom. Shalom, maman. Nicole Belé, hein, maman? Nicole Belé. Nicole Belé, ça qui va fièvre. Bah, ça, un peu là, même si on a des douanes, voiture, voiture est comme déjà. Voiture déjà est comme na zolu kaka bambonga osala mikanda. On bête là de solo tende. Ma Déborah. On le ben à ce moutante. Pas t'expliquer t'as mon bolande. To sambeli. Allo batiboé. Et ça n'a pas fait. Et ça n'a pas. Maman Déborah, toi on a des bien missions. Maman Déborah, comme t'as 4 pieds. Babeki to longo. Babeki et longo. Alain. Moi comme Maman Déborah tiki Déborah. En tout cas, faut qu'on en attende pas non. Waouh, gloire à Dieu, tu peux te lancer ma peau. Tout que c'est comme là, so là tu es là bas dans autre bina te faut ka butakala. Tala batu oyo. Bazo ko adorer nzambe te ba adorer demo sankai. Eza malamu te ya bango lilo banzambe. Te na lobaki na te ya ki bango ba musu ba bongola ki mitema. Vraiment. Nzambe azo sepela te nde tozo binela ye mitakala. Eza malamu te. Nzambe azo sepela te. Lata elamba. Bina na elamba mais ko bina mitakate eza biete. Après to bima ki wana. To bibi to ke to bandi kokende. Na kuti ba mama moko. Ba mama na nyonso na bazemi. Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakola ki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazareth. Pamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi kolapye mapapu masope mafuta tokokesitana longo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus. C'est avec plaisir que nous vous saluons au nom de notre roi Jésus-Christ de Nazareth, la princesse. Toujours à mon poste, maman Tiffany. Vraiment, j'ai réel plaisir de vous servir en ces jours par l'amour de Jésus-Christ. Je vous annonce aussi que nous sommes ici avec mes invités sur ces plateaux déjà. Là, je vois l'apôtre Michael, maman Déborah, à travers cette émission. Témoignage, aussi expérimenter les choses avec Dieu. Alors, il y a une belle expérience dans les Nazaréens. Alors, laissez-moi vous dire que tout dans la deuxième partie, il y a deuxième témoignage, il y a maman Déborah, donc première de Gisela qui est dans 52e épisode, parce que on a deuxième maudit dans deuxième partie. Alors juste après ces cantiques, je vais dire bonjour à mes invités. Alain Kiakala derrière la caméra, Yves Bolofa derrière la caméra, Gérard Mokoa, l'ange profite aussi directement, je profite pour dédier ces cantiques à papa Guy, Labala, maman Lauriane, maman Louise, pourquoi pas ma sœur chérie Nekab. God bless. Régie à vous. Allez, Katela. Yambaloya taba pastel bakokata. Eli, mama
Nazokatela nzambe losako na se sikoyo tozokata losako sikoyo kuna nalingi nakatela nzambe losako awa aniva ale katela ale tozosonga sikoyo tozosonga tikelanga nzela nazozonga s'il vous plaît tikatela yoka olingi libala olingi kopote olingi mosala mpona nini Mabe ya Nzambe eza wapi Salvation Ministry, je vous salue au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Maman Betty Kokelea, nabi toza ko enjoy. Donc c'est pile avec mon papa Dio, maman Furatabu, mina kupenda sana na papa Kaïs, batu yote ba frère yangu. Pourquoi pas maman Madi Kibani, la maman de la princesse de l'Éternel. Maman Ami, maman Marie-Claire Karawa, on est ensemble. Il n'y a pas de souci. Aussi la prophétesse Mariam, depuis la France, église évangélique, site Bethel, depuis France. Je disais au départ que nous sommes avec l'apôtre Michael, à qui j'ai dit shalom. Shalom, maman Tiffany. Papa Mikoleleki, awa utiko pambola bana Salvation Ministry. Oui, kaka ndenge musala ndenge nzamba bengi biso service yango wana. Je crois que na dimanche yo moko zala qui présente ba nzambe ba pambola maki tokoka ko lakisa bango juste ezaka ba rappel pour les biloko baté ma déjà utana lola toyaka seulement ko sala bango rappel pour que réflexion raisonnement vision ezala toujours na kati ya makolela nkolo pona ko respecter ba principe on a fait que na première trompette tozala ba o ba kozala vraiment na table wana pona kolia na mobala libala. Merci Maman Tiffany. Je crois bien qu'à Oti déjà Kolobango, tout ça a continué à témoignage la deuxième mort. Il y a Maman Deborah. Je crois bien déjà l'épisode Bozana Kata Kolandelango. Lelo, si Dieu fait grâce, Tamsou Maman ko clôturer parce que Tikali Penza parti à Mingite. La partie aux alipes Mingi pour un bénéfice. Tant nyos na zolo baso ki oyoki malamu te benga bako expliquer malamu. Na pamboli bana na Nzambe nyos badorateur à Jésus-Christ, badoratrice à Jésus-Christ partout dans le monde. Bon, bah, la combo oya Jésus Christ na motema moko. Je vois mon frère Nicolas, hein, l'ossia maman Mireille, na pamboli David. Ba bonne guérison déjà na zo souhaito David Obika, hein, maladie anétique yo santé za malam, na pamboli maman Dia, na pamboli ingénieur Ndombe. Nikeze na mwasine, wow, na pamboli Nancy, ma femme na bana na nyos. Merci beaucoup. Merci, j'avais eu aussi l'occasion de mon madame Nancy, Nzamba Pambolae, Bisika Kolanda Biso, maman Deborah. Shalom. Shalom, maman. Nicolas Belé, maman. Nicolas Belé. Nicolas Belé, ça qui va fièvre. Bah, ça, Nzamba va bien là. Oui, comme na travaillé mingi, na zaki pe na séminaire na Kitoko aussi, na église moko kuna ya pasteur Aaron. Na silisi direct na beli fièvre parce que na sali 2 semaines na côté ya de na sala ki fièvre zaki ba malaria mais na beli kisi na combien peu bien. Maman Deborah tozo kende surtout si ka parti oyo est rolling so sala live. Problème ezate za misala nzambe biso tozawa na musala ni musuna zana à part musala nzambe. Même si je voyage, par exemple, il y a quoi dans la photo, même si il y a une voiture. Voiture est comme déjà. Voiture déjà est comme na zone où kaka bambonga osala mikana. On bête là sur le tendé.
Ma Déborah. Olobe na ngaso mutante. Ba spectateur mo bolande. To sambeli. Aloba kiboe. Ezana pasteur, ezana pasteur. Ma Déborah toi na début émission hein. Ezana pasteur moko sambeli voiture maman Déborah te, ezala ta potre Michael amona ngote. Ngana kendaki ka kuna bisika ekomaki batalisinga voiture na yo yango bon natiki yango pe ka wana soki mikanda to sali mikanda nde na kezwa après wana babengi bino basali prière atali solo ta ya son on va sala ke pam kael la lobana yo nzamba bengi na likolo. Merci, c'est juste l'ambiance de cette émission. Maman Déborah, comme tu as 4 pieds. Babeki et Longwe. Babeki et Longwe. Alain, moi, comme Maman Déborah, tu Maman Tiffany, tu l'as dit déjà ma camote. Ceux qui ont besoin de la 4e, 5e émission. Tu l'as dit déjà les Cambos. Na ebisa ki ok na lali na boto nzamba moni singa mitu kamibale. Amon bazo pambola biso na mitu kamibale tala mitu gango nzamba ebisinga na ebisa pe Maman Déborah. Tala nzamba lobi na ngana mutu ali boso. Oya pesi mutu ka tala makamu nzamba lobi na ngai. Tala makamu nzamba lobi na mutu amibale. Oya kopesa mutu ko tala. Donc jusque là nanu na lobi yango pa na bango pete. Merci Maman Déborah. En tout cas fonga na tomba na ngwa. Waouh, gloire à Dieu, tu peux t'aller en Zambabo. En tout cas, c'est comme déjà. Et comme qui, maman. Madebo. Oui. Tomo Kabwana. Toko Kabwana te, puisque ma kamoisa est belle. Apocalypse, non, tout simité. Tout simité. Pour placer dans l'un des apocalypses. Origine du péché. Non, peut tout simité. Tout simité. Pour ça, aussi, témoignage. Tu continues ce qu'on a enseignement. Tu continues à enseigner. Tu vas dire parce que ma mondial tel c'est que sur Apocalypse. Sur Apocalypse, sur enseignement, les sous me outi wapi. Oh. Et banda qui pour nani ne ya qui ko commander. Ou est-ce qu'on va passer parce que ma cahier. On a ba so ma cahier. L'agenda. Mais maman regarde ce que je vais quelle heure aussi Apocalypse ça bisika va passer ba kimara yo obi aussi mbango. Et puis tant aussi mbango yeba keza na bateau batanga Bible so kazo pesa ba vexer mai. So kazo parle la Bible. Est-ce que Maman Déborah oloba makanisi na oteto oloba makambo pena nzamba lobi. Bon, eza makama concurrence c'était hein. On moni parole, on moni ndenge za wana na parole de Dieu. Ata na lobi za ma révéler Apocalypse. Eza nyonso te. Eza na point mosusu a lobi, point mosusu a sauté. Eza mutu mosusu a ya compléter point wana. Ozo comprendre. Même ata ndenge to lobi nzaba tel sanga ma Jérusalem. Eza ba bâtiment mosusu na kota te. Nga mona pe ba bâtiment mosusu bono leka. Na tunia wa babi okota te. Eza pona yote. Donc ça m'a dit qu'à Moussoussou, pour na mutu Moussoussou, pour accomplir prophétie na ye. Ngana roloba au parti nza matali singa. OK. Mais on nza matali singa te na roleka. Na yoki pe na mutu Moussoussou a lobby pour édifier biso. Mais na ko loba te que en tout cas son a lobby que naza na apocalypse nyonso na mutu wana na kobi Jésus-Christ. Merci Tozo de l'Apocalypse après deuxième partie ou Tozo la troisième partie de témoignage. Oui, il y a ça tu es à la mingi te nebite le soto koma soto comité to ya loba. Voilà. Malbombo kayo na témoignage oitikalaki. Vraiment na pas moli nzambe pona bana nzambe nyonso o bazolanda Maman Déborah partout. Vraiment nzambe apamola bino nyonso sans exception. Bozolanda ya mingi ngana yebi témoignage ezoko édifier. Nga kutu ekomo lekela nga menzambe alobaki témoignage oyo eza dernière trompette ya suka puisque après témoignage oyo eza makamesa la mamingi te enlèvement yango nzamba alobaki soki kaka balandi yango mokili mobima e batie makamango na pratique koya nanga eza musika te nde nazo sepela mingi nde témoignage ekomi mokili mobima yango nazana esengo mingi nzambe apambola bino nyonso nzambe apambola Mama Tiffany ya mingi o alekisi yango nzambe apambola bato nyonso baolanda surtout basali na nzambe ebele o bazwi décision o bazobenganga ke Maman Déborah en tout cas tobungaki nzela tozozonga na nzela
vraiment nzambe apambola bino abosana te prophète Ige aza jeune prophète mais azoloba mama nazomi pesa na makambo nzambe frère Dashi nzambe apambola bino frère Miss frère Roger nzambe apambola yo ya mingi atombola yo ba mama nyonso ba Holanda vraiment nzambe apambola bino boza ebele soki na bani kotanga bino temps ezate frère Daniela nzambe apambola mama Feli nzambe apambola bino nyonso na kombo na Yesu Kristo tozo continuer na témoignage na biso toza na tosilisa témoignage on a kufa 3 jours mais oyo na kufi 3 jours te na kufa mokolo moko ezaki mokolo moko na kufi bana 8h tinde na kolamuka na 17h nde nazoloba yango donc yo landa yango bientôt so biloko masekite puisque même atanga moko na lobango ezolekelanga na bomoto bo na réfléchir nazo yebate mais nzambe azo révélenga pour na témoignage on mi balé soki otali bien bande konanga nzambe azo lobani sur évangélisation donc eza eloko azo lobela basali na nzambe basali évangélisation et tozo sala l'évangélisation to sala teke avant na sambela yo pesanga na nombo avant na bondela yo pesanga yo ozolanda modèle na bandi eza ngainde nazo sunga bato wana bazo bika ba pesinga mbongo donc nzamba yebi ke moto nzenga azo sala musala azana posa kolia azana posa komela mais lelo évangile baby oyoka avant na bondela yo pesa mbongo mais so azana ngote akosuka wapi bondela ye nzambe soki abiki akosunga yo so abiki akosunga yo donc soki otali partie évangile yawa nzamba zo yebisa biso ndenge ni to kosambela ka bato siko bato wana barobika basunginga bato bazalaki kolata baposa nyama balati bilamba bakomo kata suki na sizo bakomo sokola na savon bayaki opesa banyama mibima bapesinga mama oyo aveugle amoni ke miso na efongwami apesinga basoso soki ozolanda kaka ti ndenge tokomaki na suka yango tozo continue vraiment bandeko nazo finga te koloba teke akomi kofinga bato eza makambo ewuti na nzambe eza lettre okolanda même ndenge tokoma lelo ti ndenge alobaki mpona pays na biso vraiment nzambe alingi biso mingi tolobaki kutu makambo hôpital nzambe alingi amour eza na hôpital eza bato mosusu mama Tiffany o azolobake nga bato nokenda nga hôpital te so oke kuna gangeli yo so oza na mbongo te eza malamu te il faut koyamba mbongo ekobima par exemple hôpital oyo esungi biso oyo na terminus vraiment nzamba pambola bino eza Saint Damien Daniel Gabriel nzamba pambola bango oyebi mama na kena mwana ta naza de mission na uti oteya mwana na lagoni azobota te mwana azomata libumetondi na mai mais na komi na hôpital wana bafongola monoko teke mama wapi mbongo opération baweli kanko kota mwana na sala bapasoli mwana basisi kopasola mwana babimisi mwana nde baye koyebisanga nabi papa siko bafuta mbongo te abi te so olingi ofuta mbongo okende kuna bayebisa opri c'est ça l'amour donc namonaki yango accomplissement ya makambo na uti oteya nabi hôpital eza aboyiti mais bamosusu te so mbongo eza te bapasolo te ti nde moto akokufa eza malamu te toluka nzambe apambola biso nazo critiquer l'hôpital te mais eza bamessage na bino na critiquer bapréfet te bapaster te batravailler te mais eza message na bino puisque ata biso mpe bapaster bakritika biso boyokaki nde balobaki bapaster balati bakole pastorale ya mwindo babitamala ya bamama na motu ekomi mwindo mpo na nini tozoteya na kanda na lokuta na moyibi na ekobo nzambe azotouche un peu partout souci ya nzambe eza ete bato babongola mitema puisque enlèvement eza pembeni vraiment toyaki kobima toye tokuti bato babina mizika moki bato bati miziki bana basi balati bamindiji bakola bazobina baza na kobina mitakala nde yesu alobi tala midele bato oyo est-ce que bano bazo nini mpo bina ifoza mutakala so olati elamba na nzoto kobina te ifoka mutakala
tala bato oyo bazoko adore nzambe te ba adore demo sankai eza malamu te te ya bango liloba nzambe pe na lobaki na te ya ki bango bamusu babongola ki mitema vraiment nzambe azo sepela te ndenge tozo binela ye mitakala eza malamu te nzambe azo sepela te lata elamba bina na elamba me ko bina mitaka te eza bien te après tobimaki wana tobibi toke tobandi kokende nakuti bamama moko bamama na nyonso na bazemi naolia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo nachayo na mwamba na minito na kata pena katikata saki ya fufu. Oui, allô, est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un galère à niveau 0. Bon, tout ça là, oui. Moi, je suis vraiment mingité. Mais je suis labino, moi, je suis dans l'agence Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifunga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna iza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman, dès qu'il a yebisi ngai, mais na limité, na lingi na mona ki mona beso, poli kamba boye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique où ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte de bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons la porte à Kosunkayo, à Ozuka Bloga Golia. Eh maman Nazareth Nzamba Pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous allez monter. Déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. Ba maman na bazemi, ba maman musu aboti mena ba bébé na mabo. Siko, ba maman on dirait ba okende. Nga tuni siko, Yesu ayebisi nga kende otuna ba maman wana. Ba maman bazemi ona ba o ba boti ba okende wapi. Bazoke no pita. Nga na kepe na tuni, mama, siko ba okende wapi. Bino bona ba bébé ba musu na bazemi boke wapi. Ote toke luka banganga. O basala bakisa basanga. O bazemi ba luka bongo. Toke luka banganga o basaba kisa basanga po bazeme ebima te bamusu wana balobi ote bana na butu baolela mingi toke sala bana ba protection na banganga siko nabi na yepe na pesi Jésus rapport ya lobi yebsa bango biso pe tokende nama to bandi kokende nama to bandi kokende gaba toke kuna bakoti na ndako siko babandi kosala bakisi wana bonganga banganga lobi omoni kisi na nga oyo ata mobali na yo awuti osala ekobo na mwasi aya avandi na yo oko zemi ebima te omoni ata yo okesala ekobo zemi ekobima te donc bazoyebisa basi ya bazemi Yesu abouge moto
ayebisi azwi babebe omoni bazwi omoni kiso topesi yo bakatika suki ya bebe bakati manjaka bebe bazokotisa yango na to bamaseke ya nyama mosusu na mito ya bik babloke mito ya bik obolakisa bango na loketo ata osali ekobo ndeni bebe akobela te ata papa ye azwi basi combien bebe akobela te okosala nyonso ndenge ozosala omoni kisio okangi moto ya bebe akolelaka te après yesu ayebsinga yebisa bango biloko bakosala wana eza malamu te oyebi kama njaka mwana na yo olongoli okati suki ya motu ya mwana na yo okoti yango bakoti yango nganga koti na bik wana so na liseke ani ya mabloke nzambe bitala ne babloke mwana tala bebe oyo babloke depuis bebe ka po alela te po abelaka amemi ye na nganga asali cérémonie wana mais conséquence eza nini soki bebe oyo akoli akozane mayele te puisque suki ne mabloka vi na ye kotambola bie te puisque na njaka ne bazwa abitala nde bobebisa bana na bino na bomwana komema bana banganga siko ere bamama na babimi yesu abiteya bamama oyo alobi lisusu omoni baoyo baza na bazemi oyo tala mpenza moto azoki ezwa kisi asala po molimo ekobo ebelisa mwana te oyo mobali ne asali ebelisa mwana te omoni bato baosa midela bakisi wana oyo bazofavorize ekobo na kati ya mokili bato wana baoma bokosi ya likolo te amoke base repentir donc yo mwana nzambe ifo oyebake ere na boti boye natika ekobo mpo mwana nga akola bien nga mobali nati kozwa basi mosusu nga mwasi nati kozwa mibali mais ozosala biloko wana na nko mpo oyebi ke noke na nganga wana opesanga protection mpo aprotege mwana obebisi mwana deja eza mabe nde atalisinga abitala tala siko mobali yo tala makambo ezoleka nga mpe nakei na tei nano bato na tei bamosusu bandimi bamosusu baboyi yesu abitala siko mpo na bato oyo bandimi bato oyo bandimi esili balobi tobongola mitema na biso mais mpo na bato oyo baboyi nini namonaki nzambe abitala tala phénomène oyo eza nga natali nzambe azotalisa mwasi mobali moko akei kozwa mwasi na ye ya balabala atiki mwasi na ndako na bana akezwa mwasi mosusu siko ere akezwa mwasi mosusu azwi mbongo na ye apesi mwasi wana siko ere apesi mwasi wana mbongo ere mobali wana sisi bamakambo ne akei mwasi wana bi apesi biso mbongo na ye mbongo apesi biso eza atekeli biso famille na ye nzambe bitala makambo ezoleka nga mpe na otala mwasi wana bi mbongo apesanga na butu oyo tosala barapport na ye si atekeli nga famille na ye sikoyo naye komona basi wana bazoya donc mwasi wana bazoya te bakoti na lopango ya mwasi wana bazoyebisa eboye biso ya bato tozalaki na mposa okanga bana no te tala mobali no aya kopesa biso mbongo mpo tokanga bana no après babani kokanga bana wana kosopela wana bamaladi bamvutuma possession bana baza liso santé bien te bana bakomi kobelabela bana bakomi ezosimba te nzambe abi omoni ere bokenda kosala ekobo ka mbongo wana opesi mwasi mbongo wana siko eyaka kobebisa libota omona libota ekomi ka maladi donc basi wana nde baza wana basi oyo baza banduma wana baza na bademo na bango na nzoto ere opesi ye mbongo eza lokola olivre libota na yo na bademo oyo ya mwasi wana oyo okevanda na ye siko mwasi yango sikoyo mwasi oyo livre bademo d'esprit oyo eza na nzoto na ye nde ekoya kotia trouble na famille akotia maladi akotia division akotia bana mayele eza te akotia chômage nzambe abitala bino moko nde baofongola baporte yo papa mobima ozotika mwasi no na ndako ozokesaki nduma mwasi no peut-être bana tongo azwi ata mbongo melati te nokepesa mwasi ya nduma siko bademo na ye ya mwasi wana bazoya lisusu komenase ndako pwesi ofongoli baporte soki mpe eza mwasi asalaka bongo basi oyo basala binduma kaka bongo omona bademo okuna kezwa eye koforme kote nzambe abike tala
bino boloba ke bino boyeba te ke mutu obalani ozwi mobali no mobali awuti epa na bango mwasi awuti epa na bango oyebi te boforme a 1 soki oza na kati ya bonzambe bosambelaka boza bomoko boforme 1 en Christ mais soki boza na kati ya masumu boforme 1 na kidemon c'est-à-dire yo papa otiki mwasi na ndako o bozala 1 na bonzambe yo bimili soki ezwa mwasi ya nduma kuna na mwasi ya nduma na bokomi 1 na bodemon siko 1 ya bodemon koya na 1 ya bonzambe ekobunda bituma comme 1 ya bonzambe elinga matata te Saint-Esprit alinga nde matata te alinga bozoba te soki abandi komonaka bozoba bimi na ye atikeli 1 ya Satan arégner na famille nzamba bikende oloba likambo lobela bato bamalédiction ebele bozozwa lelo na ndako oyo na ndako tozwa apongi te biso tolala te ezala bandoki ya famille ezala bandoki te ndoki azwa koprofite a partir ya porte ofongwami eza bamabe bozosala ayebisi nga kende oyebisa na mokili so olingi mwasi no olingaka mwasi no mwasi aleki moninga aza te yo mpe mwasi so olingi mobali lingaka mobali no mobali alinga mobali oyo aleka mobali mosusu aza te me kozala te kote oza na mobali kuna oza na mobali kote oza na mwasi kuna oza na mwasi eza mabe makasi yesu abitala nde bofongola porte après tobimi abi okomprendre makana oyebisa yo na biye na comprendre aye koyebisanga ayebisinga tala bana oyo baza na kati ya libumu yo olobi ke mobali na aza mobulu obieka mona aza mobulu nake esasanga ero ozokende kisasanga wana bapesa na monoko olete ero ozolia mo na monoko ezokota ntina mwana orke kisi wana ndenge abandai koloba koprononce bamo area oyo asala kisi na oyebi te akotia na kisi nake mwana wana kozaka teti mwana wana koza maladie mwana wana koza pauvre mwana wana koza boye mwana azobotama mpe aobotama na baparole wana mpesa ekisi oliaki ekenda eti na mwana yango wana lelo ozoya komona mwana azosouffrir omwana makambo mabe mais tala vie ozwaka zemi ya mwana nini obanosala mpe nzambe atalisinga lisusu atalisinga mama moko na zemi mama wana na zemi nzambe abitala mama wana donc ake na jardin ya bato mokolo jardin aza te mokolo bilanga aza te mama na buki pondu buka abuki bapondu wana erazo na pondu atuti ale mwana mpe na libuma sa nini ale sikoyo konsekansi eza nini mwana wana okobota ye lisusu na malédiction akoza moyibi akoza makambo mabe mpese bileo banolia ya moyibi mwana wana banolia yo sikoyo omona kaka mwana aza moyibi nzoka nde yo moko nzambe abitala nde bobebisa bana il faut pas yo oza na zemi au contraire nzambe alobi nzambe alobi kende oza na zemi bondelaka nzambe te ya bato babondela nzambe oboti bebe bondela nzambe nga mpe nakei natei bango na bi omoni bilio bosa bobota bana bamalédiction tala conséquence na bani koexplike bango nde yesu ayebisi bato yango babi bango bien vraiment il faut tokobongola mitema sikoyo tokosala nini déjà na se naliakisi ekoti na mwana anasala nini na bi omoni nde osala kaka obota mwana wana mema ye na église explike bapaster banopamela bademo wana me kozongelaka kosala yango lisusu te na bana mosusu mpe oza na zemi il faut kokangela mwana na yo offrande de rachat donc ozokangela mwana na yo na zemi ko olobi nazokanga offrande de rachat oyo mpo na mwana nga oyo aza na libumu abotama na baesprit oyo ya nga te abotama na balien na ngai ya famille te abotama na balien ya coutume te era kobotama lisusu mokolo ozoka ebeniri kozangisa offrande te kokema boko pamba te yesu bamema deux pigeons mpo babeniri après aye koyebisanga lisusu omoni bebe ya pembe oyo abotami ole ozwa ye omeme banganga meme na église ka ndenge paster akopambola bebe ozwi offrande na ye opesi yeba bie bebe wana akozala intouchable na bato mabe me bino bobema bana banganga mpo na nini tala conséquence après tobimi wana tokei tobandi kokende
tokomi na esika moko bakomi yango prison bato baza na kati ya prison kuna bato baosouffrir bato bazoniokama kuna moto osambela bango aza te moto ateya bango liloba nzambe aza te kuna ka babétise kuna ka ekobo kuna ka kofinga tokoti yesu abitala poso ya bato oyo banani nabi nayebi te abi oyo eza baprisonnier bato na mokili basali mabe makasi e bazalaka libanda bazalaka bamiyibi e bazalaka libanda baboma bato e bazalaka libanda baosamaka mabe ere bakoti kati botika bango boyo te boteya bango il faut bokota na batour de rôle boketeya bango ozoketeya bato oyo bomemela bango binoko boteya bango babongola mitema na mama alobi teya bango ke miyibi boyibaki ememi bino kote oboliyiba lisusu te kindoki na bino koboma bato ememi bino kote boboma lisusu te teya bato baza mpe bato bakozwa grâce mbala moko mpe na bani koteya bango bato mabani kopusa tosala mabe yango toyiba yango tokoti prison nde nabomaki moto eza mabe yesu abi teya bango na bani koteya bango nateyi bango abi sikozwa biloko oza nango pesama nazwi biloko natikeli bango bato wana babandi ozwa baadresse mama pesa biso adresse so tobimi tokoya tokobanoosambela kote bosambela mbala moko mpe tosilisi tobimi na nsima mikolo bato wana babimi baluki ka kote oyo biso tozalaki bakoti église babandi kopesa badime babandi kopesa baofrande babandi kopesa baaction de grâce yesu alobi omoni komona moto pamba te mpo akoti prison mpo abomaki moto komona moto pamba te mpo akoti prison mpo ayibaki bokokende mpe koteya bango na kati ya prison babongoli mitema ere bakobongola mitema un jour bakobimaka bakokota église yesu alobi omoni susi na ngai naza na posa motu nyonso abongola motema motu nyonso ayeba nzambe évangile ekota partout bino boteya bango kokende lisu na prisonnier teke nde na ye koteya yo futanga mbongo teya ye so aza na ofrande ye apesi yo na ndenge na ye apesa me yo kosenga te yo nde pesa bango yesu ayebisinga bongo tobimi tobima tokei tokomi place moko namoni bato tokomi na mboka moko boye tala bato bakufa bakauka do bato bakauka penza bakufako bakoma penza bachangea couleur bakoma pembe bato bakauka donc bakomi on dirait baskelete yesu alobi omoni bato est-ce que okosambela bango mpe bazwa vie atuninga bo est-ce que okosambela bato mpe bato bakozwa vie na bima Ezekiel bible elobi ke Ezekiel akenda na mabulu amoni mikwa apesi mikwa mipepe mikwa ezwi vie siko abi sambela bato balamuka na bi bato bakauka boye abi odute lisusu ale teya évangile na mikwa akokauka teya bango bakufa me besprit na bango ezoyoka ngapi na bani koteya bobongola mitema tala nde bokauki eza masumu ebomi bino boyamba yesu aza na posa na bino bozwa vie nakomoteya mikwa nazoketeya bango nazoteya bango namoni mikwa ekomobouge nali nabanga yesu abi kobanga te continue koteya bango nateyi mbala moko mikwa ezwi nzoto evimbi ekomi misunu basekwi batelemi nde natuni bango bino bokufa boye bokauka mpo nani boye abi biso tokufa moto koteya biso évangile aza te nana koteya biso toza moto ateya biso te yango tokufa tokauka boye mais ere tozoyoka évangile oyo te toyoki so mosika yango omoni toye kozonga tozwi lisu vi tolati nzoto sikoyo ozala wapi yaka chaque fois koteya biso na mbala moko bato wana ere basekwi bakei baye na biloko mpenza bapesinga bamosusu baye na bilamba bamosusu baye na bataba bamosusu baye na basoso bamosusu baye na mbongo bazopesa enga natikaki lopango nanga tika nateteka napesa mbongo enga nasalaki boye tika napesa motuka na ngai nayoki nasekwi do bakoma opesa yesu alobi omoni nde ozwi biloko teya
évangile moto nyonso ateya évangile azala mobola te moto nyonso ateya évangile akozanga mai ya komela te moto nyonso azoteya évangile na kati ya vérité akozanga elamba te tala évangile ndenge bote mais évangile bokomi moto akufi aza na misuni te aza na nini te azoyoka te yo sikoyo okeke avant nasambela yo seko apesa mbo apesa ozwa wapi teya ye nano liloba nzambe yesu azokoinsiste mama deboa eloko loba yango kende loba bato wana bazwaki vi bazwa kotala nga na bamvelo bazotindela nga biloko ya biomoni omoni ndenge obongi évangile na ngai ezala bapauvre te baoyo bakosa bino ke yesu aza pauvre asala lan ngai nasala lan te me nasala étape par étape bato nde baocomprendre nga jésus te kende koyebisa bango na mokili nasala lan te me nasala étape par étape nayebi ke mama deboa makambo so nayebisa yo avant nano ozwi brisement te nano otiki kanda te olingi okoma lolendo yango na réserve yango na temps oyo namoni ke okoli ovandisi liloba nzambe me bato bazolinga patience te mpo na nini yebisa na mokili baza na patience yebisa bango boye ere bakabolaki 5 mpe na 2 poisson bato bazalaka ebele batie bato barange ya ba100 ya ba50 batie bato na matiti ya mobeso bavanda me ezalaki lipa na nguba te mpo basilisa nombre ya bato wana mais presque moto nyonso aliaki moto nyonso mpe atondaki c'est-à-dire ceux qui nalobi que pour ceux qui croient ils seront bénis ici sur terre ils auront la vie éternelle nzambe akosa te bien aimé nzambe akosa te ere nzambe arévele nga mama de bwana opeso voiture moko pembe ezalaki lelo te na 1997 mais tala temps eye kokokisa omoni makambo ya nzambe alingaka osupporte okanga motema nzambe alingaka te bamii baokezwa bakisi mpo na nini bakokokanga mitema te Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC Bokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi ya mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé
Tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon peuple délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabate. Po bolingo ekangaki ye libumu. Bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, Nzambe na Kimbang. Le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma. Apôtre Léopold Moutoma. Nzambe, Nzambe ya Barwa. La prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi. Yondo zalaki na David. Yondo zalaki na Salomo. Lelo tokomo mono Kajafati. RDC, Bokanaka. Lelo tokomo mono Kajafati. RDC, Bokanaka. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka. Ekole ekomaka terre promise. Pasteur Koutino, Mameli Koutino. Accent Mungu Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo. Lelo o imposé biso masuwa ya Noa. Bato balingi Congo bakota na kati. Pour mon peuple délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi wa Nzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwaji Tungaje. Mama Denise Nyakero Tshisekedi, Konsesi pour papa. Acte 24, verset 3, Kodambo Kanangai. Yango nazo bondela yo. Batela mokonza mboka nanga, Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziamina Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto. Badika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to. Mwambi wa Nzambi Marie-Josée Afoka. Lelo Kongo ezwi mokondi. Oya lingi yo Nzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini? Pona bolingo na yo na mboka ya Congo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta. Dengo pakolaki bakondi mafuta. Dengo pakoli pe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50. Nano asali 50. Atandeli. Yesu na Congo, Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Alo, Mwelamani. Mwambi William Tindwa Kapanda. Mwelamani. Jacques Kanguta. Congo eza wa Nzambi. Este ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Basi na bino eza basi ya Congo moko. Ekibela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu. Mwambi Jedeo Lumana. Mwambi Marcelo Tunasi Mwenamani. Mwambi François Mutombo, voici l'homme Mwenamani. Pona bokonzi Congo Afrika Union Africa yaka to célébrer. Okoki kozala na tendance na yo. Kasi oyo ezali likambo ya mabele. Célébrer. Mwambi Godem, roi de roi Jésus-Christ de Nazareth. Mwambi Tambuluko. Tu as un Mwambi Jean Bosco Kindomba. Israël Lamani. Le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays. En nous donnant ses bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete
aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangata nzambe ya le nazarien